Mbote na bino nyonso oyo bolingaka to mpe bolandaka chaîne na biso ya famille Libota News Télévision. En tout cas, nous sommes là comme d'habitude, tomesana vraiment biso na bino, vraiment koya kopesa bino information la famille. Balobi, si vous êtes nouveau sur notre chaîne, en tout cas, n'hésitez pas de vous abonner, de cliquer sur la cloche de notification pour qu'à chaque fois que tu publies, en tout cas, vraiment la famille ekomela yo, la famille makambo nayeli bino lelo, en tout cas, c'est vraiment, c'est du lourd. Hein? Si je peux dire comme ça, c'est du lourd. Quand je vous dis, Bellevue aza, aza na niveau mosusu, aza na level mosusu bondimanga te. Nayebisaka bino Bellevue aza motu mosusu yaya. En tout cas, na monde ya théâtre oyo, non. Poutine azomérite makambo ebele bandeko na ngai. Alors sans plus tarder na otiela bino bolanda nanu film oyo makambo eza ebele oyo esengeli ngai naloba mais na osenga bino tolanda nanu mwa partie oyo et puis tokoya après kokutana so tomeka kosolola na ba makambo ezoleka ya showbuzz voilà. Hey, yeah! Depuis année ebandi oningisi nzoto te, tala occasion yango oyo olata obima osepela na temple ya baartiste ya grande renommée oyo eyebana ezali showbuzz. Yaka kovivre mpe kofêter 7 ans ya Bellevue TV oyo ezali cadeau signé Bellar Production. Andimi à offrir bino spectacle riche en couleur le 29 mars oyo avec ba one man show oyo bakomema bino na niveau bolingaka. Bo retrouver ambiance, bo retrouver bonne humeur oyo nanu bozwaki te depuis début année avec ba one man show lokola Décor Ilonga, Gladys Aïda, Mama Kalunga, Mama Moseka, Marie-Jeanne Bololé, Gesho Engange, sans oublier ye moko Bellevue Kandi akozala wana mpo na kosepelisa bino. Yo moto otuni ngai, droit d'entrée ezali na 10 $ ya pamba, 30 $ mpo na baplace VIP. Gagner temps, yo moto olingi ozwa billet, benga na banimero oyo okozala mobimba. Yo moto oyebi nanu carrefour mpe temple ya bastar ya RDC te, oyo ezali showbuzz, ezali na croisement ya baavenue Colonel Munjiba na boulevard du 30 juin. Yaka awa osepela, ovivre ambiance oyo nanu otikali kovivre te le 29 mars oyo na showbuzz. Ngai nazanga te. Hey, keyo oui. Ndeko nakoti mwana ale ayosenga. Non, mais dis même pas ça. Pasi na ngai na libu nakoti mwana nga nefu mwana kokoka te nga na kokopesa mwana te mokobota mwana na yo abomi abomi. Et puis Zemi, ce qu'elle a fait plus grave. Jumelle na ye, leki na yo, ye azwa ya kota ye na chambre ya libala. Soki badroga vini, soki nini, abima na vini. Abima na vini. Donc, azala ta nièce là, c'est la fille de Mama. Mais pas sa fille. Aza mwana ya ye. Donc c'est quelque chose. Même moi, ton père, na mayele na Ya Eli zeme ezoya te ayokani lipasa leloka baza bandeko yokota na chambre na ngai omala mobali na ngai ozwa zemi age moninga azwi zemi ya kosi zemi bazwi zemi bati kokosana ndenge ndenge awelelaki batokende ndeko na ngai kende kotikaka soki naboti yo kuta olobi tokende ngamu na star kotala yebi ndenge basalaka bi aboyi abi yo te. La famille, en tout cas nayebi te so bino nyonso bozwi ntango kolanda film oyo lokola ngai nalandi film oyo. Et puis partie oyo nayebi te so bino vraiment partie oyo bozwi yango ndenge nini bandeko na nga. Oh non, non, en tout cas Poutine ayebi mosala. Alors bino bato bofingaka Bellevue, bofingaki na soni. Bino bato bosalaka bacomparaison, bosala bacomparaison, boyebaka eloko nini bosala te. Yango naloba na bino heure nyonso. Lelo so tomoni na monde lelo oyo Bellevue bazoluka kocombattre ye, bazokota voire même na vie privée ya Bellevue, parce que les gens bacomprena que lelo soki biso tobi tosala concurrence moko boye na Bellevue na bafilm, en tout cas tolonga ye te, parce que aza vraiment na tête moko eza bien faite, tu vois. Donc bato bacomprene eloko wana, yango wana bakenda na banzela mosusu. Babi non, ye faut tomemele ka na nzela ya kokosele makambo ya kokosele ka bamamba vie privée, kolobaka bamabe na ye mpona kosalir image na ye. Bayebi ke concurrence ndenge esengaka concurrence na mosala, so tobi tokende na concurrence loyale, bakoka te. Ozo comprendre, bakoka te parce que ah non, non, yaya, botala neti extrait ya film oyo nauti kolakisa bino. Bino moko bomona niveau ya réflexion, bomona niveau ya film ya musuni nde tozoloba. En tout cas, c'est du wow, c'est du lourd. Ozomona Bellevue asalaka bafilm ya matalana te. Yango moi na vie privée bakoma kobengi aza moto ya matalana. Non, azala mpe moto ya matalana te, asalaka mpe biloko ya matalana te. Ozo comprendre? Donc pour vous dire que aza moto oyo oyo esengeli biso en tant que Congolais, esengeli faut tosimba ye na maboko. Esengeli faut vraiment moto aboye toluka to encadre lisusu malamu malamu pour que afongolela bato porte na monde ya comédie. Peut-être lelo un jour ekoki koporter un plus na mboka na biso. Ozomona culture na biso eza tellement bas à travers Bellevue. Soki vraiment bato ya mayele bazali, soki vraiment bacomédien bazalaki na bolingo ya koluka kosoutenir Bellevue à 100, sans rancune, sans soki eloko moko boye quelconque, basoutenir ye na baidée kitoko aza nango, na bafilm kitoko aza nango, baproduire ye akende vraiment mosika, elingi ozala kitoko makasi. Mais tomona lelo oyo Bellevue akóma sujet ya moquerie ya motu nyonso, parce que basenta eloko eza kati na ye. Babi non, faut to étouffe yango, faut to étouffe yango, parce que ye aye kaka sika oyo bango balobaka mpo sika yango mpe tomoni te. Tomonaka Bellevue na bafilm akalakala oyo asala. Bellevue abandi kokoma lelo te, banda kokoma déjà ti bazalaka mpe bamajor bisalidi. Bacomédien oyo nyonso bayebi, baza conscient que Bellevue banda kokoma banda kala, baza conscient que Bellevue ayebi mosala. Mais tala lelo nde babalukila ye mandoki. Balinga kutu kobeta lisolo ya bafilm te. Bango babetaka lisolo ya bilamba, lisolo ya biloko ezanga ntina. Or bango baza bato baosala maboke, bato bazosala, baosala cinéma congolais. Faut tobetaka masolo na bango na oyo etali cinéma e non masolo oyo eza na sens moko te, eza na rapport moko te. Yaya, botala niveau ya film. Yaya, soki nano okoti na film oyo te, kende kotala. Malgré que toza na événement na biso, bato ebele bas'emporte na événement. Oui, c'est vraiment, toza na posa événement na biso réussite mpe réussite eza déjà à 100, parce que eloko tolingaki, babillet na biso etekama, billet esi etekami, esili. Toza na biso na posa lisusu ya promotion te, tolobelaka mpo déjà babillet etekami. Yango moi na otalisa bato nyonso bayaka koloba o oh, babillet etekami te. Bana yaya, so babillet etekamaki te, biso toza wana mpona kosala bapromotion. Alors soki babillet etekama te, tosala promotion te ndenge nini? Faut tocontinue kosala promotion. Bomoni sikoyo, toza biso na posa vraiment ya kosala promotion te. Tozongeli bafilm na biso mpo toyebi que kote wana si toza kale na kote babillet, donc c'est esili. Alors baradio totor nyonso bozwa koloba que babillet etekami te, tozelaka le jour J. Na osenga bino le 29, bino nyonso bato ya keto, le 29 vraiment, en tout cas bokata na bino connexion, bozwa connexion na bino, bokata kaka nde bolobaka pas de wifi. We bosala yango vraiment, mpo soki botie wifi mingi, bakopike bacrise mingi, bakokangama. So bomoni moyen pe te, kaka bomeli javel, parce que le 29 eza nde somo, boyoka somo. Nayebi que mingi mpe bakokoka te, baluka kaka bakota mais bokata na bino, mpo so okati wifi, moomona ezali te. Mais après le 29, okomona kaka. Donc c'est un peu ça. Alors la famille, eloko na ngai, baBellevue aza motu faut tosoutenir ye. Botala niveau, donc Deli ndenge aza wana, mama pasa. Je vous dis, la famille, botala niveau ya bahaine oyo ezalaka kati na bato. Alors Bellevue azodécortiquer biso babiloko moko eza babiloko ya kati. Lelo bato bakoma kosala bafilm na bango, babase kaka na babiloko moko eza bainutile, babiloko moko bafutilité. En fait, oli bapesa biso bafilm moko boye oyo motu soki atali film, asentir vraiment que oui, nalandi film. Et puis motu moko boye, ntango mosu azalaki na motema wana, alongoli mpe motema na à travers film moko boye atalaki. Non, bato baopesa biso kaka babiloko moko boye eza baéphémère, biloko moko boye eza eya vraiment na sens mpenza te. Ozo comprendre? Donc Dali ndenge aza wana, lipasa na ye, andima koboma lipasa na ye mpo na mwana. Et puis mwana yango oyo azali na ndako. Bandeko, bolanda histoire oyo très bien sur Bellevue TV. Naboyi koloba na bino ebele, atieli bino kaka extrait. Ba oyo oh non, bokoti te, boke koyoka histoire oyo. Histoire oyo eza ndenge nini? Donc ye aobota te, amoniki mobali abali, azobota te, asololi na lipasa na ye, bazwi lipasa na ye. Soki apesaki ye volume, so bapesaki mobali volume, so basalaki vini nini na chambre, atie lipasa na ye vini, azokanisa mobali, azokanisa nani na mwasi ne, or que non, eza lipasa mwasi ne. Alors babimi na ye, azwi zemi. Ntango azwi zemi, ye mwasi akomona bana mobali azwi zemi, or que ezalaki nango lipasa nde mutala na zemi. Ofonaki ekobota ayer ayer, bakei abino, ofona mema lipasa na nga, ye nde akosunga nga. Mama na bango tabi ngai asi nabotanaki mama mwana boyi tellement ezalaki secret ye na lipasa. Bakoma kuna boye lipasa aboti ye alingi azwa mwana yabi non lipasa mpe atali kaka mpasi ya 9 mois boyebi kaka ndenge ezalaka akomi koboya kopesa mwana hey, hey, yabi jamais toyokanaki na bomi lipasa na ye. La famille bolanda yango sur Bellevue TV esali nga mpasi film oyo vraiment pasi. Et puis Daily a incarné vraiment rôle na kitoko. En tout cas, bravo à vous. Félicitations na bino nyonso ba trophée cette fois-ci vraiment kokomela bino na 2025 oyo. En tout cas, bokozwa ba trophée na bino parce que tomoni déjà mosala ndenge ezosalama. Yango tobaki famille libota, en tout cas famille libota, yango ozomona lelo keto ekoti parce que bato nyonso baomonaki na famille libota il y a du sérieux. Na famille libota bato bazo koorganiser bafani oyo baza bafani moko baa na mayele na motu na bango bazo koorganiser pour que bamatisa actrice na bango na mafinga te na nini te na bafutilité te, mais bazo kocréer babiloko moko boye pour que motu nyonso arêve kojouer na famille libota. Ozo comprendre? Donc c'est ça, kozala na bafani na mayele eza très important na vie. Alors Bellevue, bravo, vraiment bravo mpo mpona mpe bafani ya kitoko, bafamille libota vraiment bafani moko ya kitoko oyo bazo koaccompagner na mosala na yo. Nzambe apambola bango, apambola famille libota mobimba. Donc 2025 tokozwa batrophée. Motu nyonso toko akomi kosala effort ajouer kitoko, apesa le meilleur de lui mpo aza na posa ya trophée. C'est ça, c'est ça. Mosala nde ebongaka bongo, concurrence ya mosala ye makasi yaya. Alors bino baoyo nyonso boluka botiela Bellevue bakali bani, botika yaya, parce que mosala yango azosala ezomonanaki aleki bino na mosika. Alors totika kocomparer Bellevue. Bellevue aza motu moko, faut tocomparaka ye na Banigeria. Donc faut tolongole na rang ya Bacongolais parce que niveau écriture oyo, en tout cas non. En tout cas nayebi te so bato bacontredire nga. So bocontredire nga, seke bona bino kaka motema mabe. Alors yo nono ozwi libaka otala film oyo, tekende kotala yango na Bellevue TV. Toyebi te film oyo, toyeba te esuka nde nini. Kote kuna mpe Dacosta mpe kuna mwana moto liboma kuna mpe mama Etoile. Nayebisi bino film oyo yaya, nazoboya kokotela bino mozindo. Naboyi kokota vraiment. Boke kotala. Soki orateki épisode eta moko, kende kotala. Soki omoni ozocomprendre te, banda épisode, banda ebandeli ntina suka yaya, ocomprendre vraiment film oyo kitoko vraiment. Ngai natiki bino, tokokutana épisode.